Natondi Samina Sengo ya koza lisusu liboso na bino mokolo mwalelo bande ko balandi ya basango olokota ya lingala babengi wonga ebeti mbote na bino pe boye bolamu. Tofongoli na politique cour pénale internationale et outil ko fixé date ya le 17 septembre 2018 pour na kopé sa verdict ya deuxième affaire ya dossier ya sénateur Jean-Pierre Bemba Gombo na affaire Italie subornation de témoin Pyrrhus Pembele. Cour pénale internationale et outil ko publié lettre moko oyo ekomamaka na date ya le 10 août 2018 na chef ya quartier pénitentiaire ya CPI monsieur Patrick Greff pe certifié mokolo ya lundi 27 août 2018 na directeur ya division ya service judiciaire ya CPI Marc Dibuisson était contrairement na oyo seni ezwaki comme raison pour na kolongola kombo ya Jean-Pierre Bemba na liste provisoire ya ba candidat na présidentielle ya le 23 décembre 2018 na mokanda yango CPI étal ici na paragraphe 6 été totangi na affaire oyo opozaki procureur ya CPI na Jean-Pierre Bemba Gombo Aimé Kilolo Moussamba Jean-Jacques Mangenda Kabongo Fidel Babala Wandu pe Narcisse Arito Pen tope etumbu oyo bakatela ki bango na libandeli ezala ki bongo annulé na appel pe likambo yango etinda maki na chambre ya première instance po ete ba kokoka kozwa décision mosusu pe bachaki référence ICC-401-05-01-13-2276 na paragraphe ya suka batali si ete le 12 juin 2018 chambre ya première instance 7 et pe saki mitindo ete ba libérer sénateur Jean-Pierre Bemba Gombo. Nakotanga malamu paragraphe oya suka emonani ete ba komi mise en liberté kasi mise en liberté provisoire te. Bongo, CPI est fixé verdict final na niveau ya chambre ya première instance mokolo ya lundi 17 août 2018. Nakopesaka possibilité na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo ya kokende na appel soki amoni ete bakati affaire yango malamu te. Lokola CPI étal ici pour lele été peine ya subornation des témoins ezalaki déjà annulé etikali na cour constitutionnelle etanga droit malamu bazala juste pambate bango bazali justice ya likolo isengeli basala yango na 7 jours oyo calendrier électoral epesa bango kubanda date ya liboso ya dépôt ya ba recours Bayimboka bazali kozela ete mokolo ya mercredi 19 2018 date oyo calendrier électoral est réservé pour la publication ya liste définitive ya ba candidat président de la République pe candidat pour la députation nationale bamona kombo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo na liste ya ba candidat président de la République pe kombo ya mwana mboka Fidel Babala Wandu na liste ya ba candidat na députation nationale pambate bango mibale ba kosela ki bango makambo na seni na likambo ya subornation des témoins ngonga ebeti Kasa, analyste politique pe avocat na baro ya matete abeti singonga na maye matali fonctionnement ya cour constitutionnelle pe lolenge commission électorale nationale indépendante elongoli ba candidat mosusu azali na micro ya Rodrick Niembo pe Christian Makutu cour constitutionnelle azaka na musale bele azala musala moko en tant que juge ya constitutionnalité abotala ete soki mibeko ya mboka Ezali kobala nanan le mobe koli konzi, azali juge pénal ya chef de l'État, donc soki mokonja mboka to premier ministre mabuki mibepo, mutawe ko sambi sa bango pe kotanga bango ya cour constitutionnelle, et puis cour constitutionnelle azali ou azali ko contrôler processus électoral. Donc na likambo etali ndeti makambo ya validation ba candidature, to régir ba candidature, yango ezali cour constitutionnelle nde azali na liloba ya souka. Yango mona kana lo français ba lobaka ete CENI a publié ba liste provisoire pour ba liste définitive ezaka yayete CENI a publié pe ba résultat provisoire pour ba résultat définitif e kozala yayete donc ezali mosala oyo cour constitutionnel azali kosala biso génération ya sika oyo toye na makambo ya politique ya mboka Congo
tozalinde ko rêver na Congo ya ndembo wana Congo oyoyo ezala semi ezala ku consonnel ba kozala véritablement libre de kozala te ke bali ko sa makambo po ete msongolo pa kala zali ko tia pression po ete moto moko abengaki na telephone po ete balingi elongi ya oyo te balingi elongi ya oyo wana donc tozali ko pe onde o babengi na lo français un état de droit et si ka oyo mobeko ezali moko po na bato nyonso tango ekoki ete na mboka na biso Congo toye kola koto sa mibeko kobana na mibeko ya mipie lokola code de la route ti na mibeko ya minene lokola koyiba mbongo na kesa l'état tokomi na saison moko ni makambo échanger babetele susu mibi maboko te eza te po mutu moko akomaki ministre 3 mois atongi ba immeuble bobetele maboko tokomi na saison yo mutu pa ya komi ministre asali musala pona mboka abimi pa yibite tokomi na saison yo l'état azala na capacité ya kozwa mbongo ko ezali ya ye esoka na ba poche ya batute eza normal te toza na mboka moko ba individu bazali na mbongo ko leka l'état ce n'est pas normal na fédération ya changu ya mouvement de libération du Congo base ya secrétaire général adjoint ya MLC Fidel Babala Wandu basala ki déclaration pona kosenga na commission électorale nationale indépendante pe cour constitutionnelle bazongisa ba candidature ya président national ya MLC Jean-Pierre Bemba Gombo pe honorable Fidel Babala Wandu Pyrrhus Pembele pe Alain Noka. Message ya lelo toujours adressé na Konei Nanga oyo azali mokambi na kati ya seni na kanisi biso bana MLC Tchangu tolobela kiyo na ndenge longo bani yo na ndenge ozali wana na kati ya seni ozali lokola père de famille na ba conseil to pe si yo pona makambe tali dossier a mo na mboka Jean-Pierre Bemba Gombo tobai ko simba dossier na yete mais lelo kaka yo konei nanga olongoli dossier ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo po ba songolo mpakala ba pesi yo mot d'ordre po olongola do dossier wana biso na niveau ya Ntshangu toyebi yango yo ministre ya justice Tambwe Mamba makambo osali toyebi yango mais boyeba yango do très bien biso toza bana ya Ntshangu tolobeli bino boyoki yango te a ce qui concerne le dossier mwana mboka do Jean-Pierre ndenge ezokende na justice bozongisa dossier na seni soki bozongisi yango te biso tokolandela bino ti na suka oyo nyonso toyo koya na kati ya mboka ekokoya na kati ya mutu na bino message oyo tozola descendre do lelo na tous les 26 provinces ya kati donga Congo boyeba yango Ntshangu eza district pilote et sa zone rouge, bozo ki sa candidature à mwana mboka, Jean-Pierre Bemba Gombo, bozo ki sa pe, candidature à mwana mboka, Fidel Babala, Tata Lopango, oyo akani masolo ya zone rouge, da kati ya Ntshangu. Vice-président ya MLC Fédération Tchangu, Amos Mbokoso, azalaki invité na culte d'action de grâce dimanche 20 août 2018 n'église protestante communauté baptiste ya fleuve Congo CBFC na Mokuse na siège Oyezwami na route Mokali na commune ya Kibanseke Mija Alua. Vice-président et MLC Fédération Tchangwa Mos Mbokoso a été invité l'église protestante communauté baptiste du fleuve Congo CBFC na Mokuse na Clit Monene action de grâce oyo asala kambala moko na mbula na siège na yango oyo ezomi na route Mokali na commune ya Kibanseke lokola notable ya Kibanseke Amos Mbokoso a été présenté na pasteur ya église liboso ya bandimi na yango a profité ki pona ko sensibiliser ba fidèle ya communauté oyo ya libota munene ya CBFC baye ba ko voter moto oyo alongo bani batu oyo bakoki komemela bango development kasi batu oyo bayaka pona kotondisa mabenga te sima bakimi boyo kangonga ndenge betami kimasike zali mboka nga na vandi kimasike zali pe na ngai et puis bazotala ndenge na ngai vende lenga la population tozali biso nyoso nzambe sala biso ndenge moko te boko so zali mboko so nya wazali nya bango babengi nga na invitation na ye ko répondre invitation na bango non seulement na ye ko répondre invitation na bango na epe ko participer na culte d'adoration ya fin du mois yango na yaki awa na paroisse oyo ko sambela na bango et puis chaque fois na ko koma na do profiter ko bisa bango tango ma pronomi ya goya
candidat n'ont pas voté parce que tout l'ingité les loyo mutakia qui voté lobi lobi abani couler l'andenge parce que toujours les nasigoyo donc ils sabango bah pour le candidat balam oyo bah koki pour n'amboka oyo mboka passe les mingi il faut totalement ma députée à Sikabakoya surtout ma députée provinciale il faut pas pour n'abayo à qualité pour mon salaire tambola pour Kinshasa et bonga bonga y Betty. Kolandisama interpellation ya Moïse Katumbi Chapwe na substitut ya procureur ya royaume ya Belgique pona maye matali dossier ya passeport oyo azali kotambola na yango nde tindi rédaction ya Ngonga Ebeti ezwa honorable Francis Kalombo na nzela ya singa azali bongo na Rodrigue Niembo Baba passant wana les abattus motubazui, nous tenons ma main à Bangoli Kundu, ma commis par le passant Mathieu. Mais la réalité, c'est tout à fait normal. Tant que Moïse Katumbi a outa qui voyage et qui a commis à Bruxelles, Bazala qui est arrivé, que tant que le passeport n'a été, et que le douanier belge m'a un peu surpris, ils se sont posé la question sur le passeport et à Moïse Katumbi. Voilà pourquoi c'est, ça peut être que normal, pas pour l'information. Pour pas comprendre, mais avantage, Moïse Katumbi Azala qui n'a yango, et l'ingolo paquet, quelques jours le lendemain après, ministre Tambwe Mwamba, qui est ministre de la Justice, a plaidé en faveur à Moïse Katumbi. La Kantibinus-Rolanda qui est, tant ministre Tambwe Mwamba, l'obagi qui est, c'est la République démocratique du Congo qui a retiré, va donner un passeport à Moïse Katumbi. Na ordinateur et mis en sorte. Voilà pourquoi ça va arriver au temps à un côté. Donc, et ça va peut-être comprendre que ce n'est pas de Moïse Katumbi qui nous a participé pas de bord. Et ça va Congo, nous avons un salaire qui est en haut, pour nous avoir un problème, pour empêcher à quoi pour voyager à Kandenge, à voyager à Kadi, étant donné qu'à ce moment-là, la diplomatie machine, on a intérêt qui est en haut cannabis. Mais et l'autre peut avoir la Katumbi na Congo babi a ko bébé sa réputation mboka na diplomatie na rosala ya mabé wana. Mais na tuni yo a bébé sa réputation mboka na tina nini. Soki ba lobi réputation mboka zo beba. Banani bazo bébé sa réputation mboka. Kaka ba oyo bazo diriger oyo mosengo alobaki ba médiocre ba dégagé. Est-ce que tant mosengo alobaki yango alobaki na kati ya mboka est-ce que zalaki nde ko Moïse Katumbi? Quand vous passez les coffres en face la bango moko batu ya AMP vis-à-vis boya royale sa bango tout dans la non état ngoke tambola ka boyete est-ce que zala ki ndeko Moïse Katumbi. Nanga bobo susu bosengeli koyeba ete synergie des syndicats, des enseignants, ya EPSP, RDC, basala ki déclaration mercredi 29 août 2018 na siège ya Sinekat, oyo ezwami na quartier Kimbangu na commune ya Kalamu. Irène Boulembi pe Patrick Lusala. Sangana ki synergie des syndicats balakisi ya EPSP pona kosala état délié à quelques jours ya rentrée scolaire 2018-2019 liboso ya bapandisango na ba participants ezalaki mercredi 29 août 2018 na siège ya Sinekat o ezwami na quartier Kimbangu commune ya Kalamu likambo ya cahier des charges ya balakisi nde ezalaki mama na likambo wapi ba betaki sete na o etali retraite ya balakisi mesure de sécurisation na bango pelisu non-respect à accord et à le 2 septembre 2017 wapi objectif et kokisamité. Question relative par rapport à rentrée scolaire 2018-2019 nde esukisaki. Boyoka ndenge ngonga ebetami. Ezalaki malam pona biso to sala cahier de charges pambaté bulamatari azali ko respecter ba revendication ba enseignante mbula na mbula. Bongo to moni que ezali malam lokola to zali ko kende na gouvernance politique ya sika. Ba élection zali koya to sala cahier de charges auto ko opposer bulamatari pambate soki gouvernement na biso na ba revendication o nyo so biso to pesa kai akoka ko répondre na eloko moko te to moni ndenge nini te to ko sala po na ensena o azali ko sala mosala ba pesa e ba droit na e awa to lobi cahier de charges wana to ko déposer ango to ko banda na semaine o ezali ko koya mais dans l'entretemps to zana ba problème o to lobeli ya ba problème ya ba NP.
gouvernement yemo ko apesi promesse ka ko futa ba NP et sengeli a futa yango tozali pe na makambo yo balobeli ya mutuelle de santé na FPN ba structure nyonso wana esengeli ezongela na bansena po ba ko akogere yango la rentrée ngo yebi ezali responsabilité ya gouvernement biso na ngambo ya ba syndicat tozali mosalo ya biso tomoni ke gouvernement oto wana ngo lelo ezali irresponsable. Donc les alliés difficiles, le gouvernement a appelé sa solution. Pambate, mboula na mboula makama oka yango ezozonga. Ngonga e peti. Likama moko e salemaki mardi 28 août 2018 na usine ya fabrication ya farine FAP Congo na 5e rue ya commune ya Limete quartier industriel place Nini Citerne ya blé e kweli ba voisin et hôpital Moi Mwatongo na 4e rue ya Limete pe kaka na 5e rue na usine ya ba chinois oyo esalaka ba papier mouchoir bilan 6 morts et plusieurs blessés. Rachel Mboula et Sardou Dimbo. Et ça y est qui passe ma casse comme on a les kama ou et salemi na usine FAP Congo ou isoami na 5e iril limité industriel citerne à graines de blé et kwela ki hôpital Moi Mwatongo pe société à ba chinois ou ba salaka ba papier génique ou ebomi 5 personnes ba mapang voisin ya 4e iril limité na sima pe ya société à ba chinois ya pembeni na hôpital ebomi mama moko azala ki mosali na hôpital ba blessé grave ba dégâts matériels et belé citerne ou loko les ala ki mounen ne makasi ekwela kepe ba malade o ba memaki ba ngona lombango esengeli koyeba ete na 5 personnes o ba kufaki ba retrouver seulement 3 corps esali pasi makasi ya koyebezali ete usine FAP Congo esali kaka mbula moko uta ba installa yango na 5e rue limité industriel kasi batonga yango sako respecter ba norme urbanistique population ndinga ndinga ba bela ki na ba kondi ya mboka po ba monaki ba danger liboso kasi bazwaki ya nwa malonga te wana kolela metse ya hôpital Moi Mwatongo oyo akendaki kino epai ya bourgmestre ya commune ya Limete lokola na mboka oyo bazelaka kaka mabe ekoma nde baya koreagir konsekansi yango oyo bato ebele babungisi bomoi na bango esali pasi mingi awa na hôpital komona moko ya basali na bango asalaka na bianderi kokuta na likama oyo ambulance eyaki mpona kozwa kor na ye na nyonso oboka ndenge ngonga ebetami batrikwana mibale wana mundele na bango ariemakai na tonke essayer d'acquis déjà comme bah charge d'acquis là ni bah grain de blé na boutou mobima ils aient qui plein plus de 40 tonnes c'est quoi la tonne et bouger qui au lieu que bah signaler biso bah voisin que non n'a ni biso et bouger mais bah garder silence il y a un monde là ici qui va travailler non non bien besoin de ciment et loco et bouger la tonne bah neuf et tomber comme bou n'a ni bah quoi les murs n'a biso hôpital bah grain de blé fini qui est à zanassier tout zanon ko bah sur ce côté mon loco bouka pour te bimisa corps na côté ba voisin la compagnie ba chinois ou ba sala ka ba papier na ba pebe génique kuna ba kufi 5 bazui na 3 corps mais 2 corps izana steti sikona bazui te likama o esenga misena na ba kondi ba tala yango na bokebi penza pe na ngamu na bino ba kambia urbanisme na basango ya masano bosengeli koyeba ete ekipe ya ngonga ebeti ekobeta match loisir mokolo ya samedi 1er septembre 2018 na fondation Rich Club na commune ya Kimbanse ke mingi penza na terrain Mazongo na yango boyoka deux équipes ndenge babeti singonga na micro ya Yannick Mulengo. Oui, oyo fondation Rich Club, il y a présence cette maquille à Louvoilou. Donc rendez-vous à ne pas manquer le 1er septembre oyo na terrain Mazongo. L'équipe ya canal Kili Ngongebeti. Donc Tara fondation Rich Club et ami Ngongebeti mabele donc ba pola. Donc Ngongebeti ba rejoa fimbo. Donc c'est pelli Sabino. Ngamo la za na carte sa fondation Rich Club. Mais bino boy ba kengonga ebeti wana. Neto relax Sabino ke bana ki mantsenga na carte sa fondation Rich Club. Mon lokolo oyo ezaka na bimoko. Balobito ko beta ngona R nini 9h Balobe partout balobe ça est là Changu mabele mame nani ko changu yela kata kimbanseke Kimbaville c'est samedi le 1er septembre 2018 pour tout le monde wapi terre mazongo ngonga ebeteli bango c'est que tu fiches Moïse Moussanga dans ngonga ebeteli bino Félix Ziola
samedi 1er septembre, terrain Mazongo. Le 1er septembre, na mabele ya Kimbantike, Canal Kin, Ngongebeti, Félix Jiola. En tout cas, oyo kaka sangwa président mais mukolo wana pe nande balobika ka 3-0 ozana yango na mabele na biso. Tous les 46 quartiers Kimbantike, tukuta na biso nyinsu na terrain Mazongo pour to gagner Canal Kin Ngongebeti 3-0. Ouais bana Kin, oza Ngongebeti meilleur journal au bowling ramingi yango yo. Tana match monene mukolo samedi 1er septembre 2018 na terrain ya Mazongo na Kimbantike contre Rich Club. Bande kuna Rich Club boyebi ngana lo ba mingi tena Neymar ya Ngongebeti tokuta na bino kuna na yoki bogangi ba 3-0 mais biso tokina biso musika te B na Rich Club olali na bino Sadou Dima boyoka ba image boyoka ka Sadou Dima mona na raté mais Sadou Dima mona ni bozela bozo belete na ra na debi ka ka debi o na senga ki na match wana na rataki mais ba pesinga ngo déjà. Non, débit quand on a terminé, débit la quantité quand on a terminé, débit la bimine en gai. Tobeté un peu qui sent tout, Tobeté un bandi, le lot vraiment équipe mobile ngongé Betty et au Kitana Kimbantike, Rich Club Fondation. Tokuta na bino to meme na bino de na biso mato che de na biso to gagner bino beaucoup la grande équipe babasi ki toko ya ngongé Betty samedi na Kimbantike na de na biso pe na auto meme li bino vraiment to gagner bino wana pe to za sir. Libanga mon hôtel ikoyo mninga ngo libanga cela veut dire ngongebeti ekitana kati ya Kimbantike forik boelo côté ba jogo bala nenga mboyo oya ngongebeti meilleur magazine 2017 boebi yango le losko to kitana Kimbantike to coloniser nenga ndembo ndembo histoire biso to banda bino bo imitaka ngaye yo Cristiano Ronaldo ya ngongebeti na si boluka ka boluka ka bomona ba bi le premier samedi to boza pio to kitana Kimbantike Fondation Rich Club, Bosamboué. Fondation Tosungana Elongo na président na bango Junior Nembalemba ba kitaki poso eleki na commune ya Kimbantike Elongo na monsieur Abed Achour directeur général ya groupe Sokin pona ko porter bango secours na mwandambo ya biloko ya koli ya misolo pona opération ya mwana moko ya mobali esala ki bongo esengo na population yete niwana Lili Maleka pe jresse na Touba. Lisolo mususu ya kobeta ezalite na changu soki president Junior Nembalemba te na fondation na ye to sungana. Po weekend eleki lisusu fondation cher ya president Junior esalaki descente surprise ya kafu kafu na kate salongo na commune ya Kimbantike elongo na mese Abed Achour DG ya coupe Sokin. Oyo akangaki motema te na secours ya petit Abed na ndenge asengaki lisungi koleka mwa baposo. Na fondation Tosungana po na prise en charge opération na ye DG ya coupe Sokin na bolingo azalaka nango epa ya bato akanaki kokoma nanu epa ya petit Abed ndoyi na ye oyo anyoko makana malformation ya kobotama po na ko soutenir ye na malendi si pe na misolo ndenge bozali komona enveloppe ya $2000 epesamaki epa ya mama ya Abed oyo na tour na ye apesaki epa ya Junior Leon Nembalemba président ya fondation Tosungana pona ko assurer prise en charge mobimba na oyo etali ba soins médicaux ya mwana boyo ka ndenge ngonga ebetamaki. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Excusez-moi, je ne parle pas lingala. Mais je suis un vrai Congolais du cœur. Azali mwana mboka. Si ma visite wana délégation oyo ekumba maki na présentateur ya émission Tolamuka na DG ya coupe Sokin ba kendeki kopesa ba mama ba sali bilanga ya site se koma fumbote ba oyo kala mingi te ba zongela ki ba droit na bango grâce ya molende ya Junior Leon de Malemba porte-parole ya Changu ba lomoko ya mutuya ya daré alimentaire produit Sokin epesa maki epai ya ba mama boyo kandenge ngonga ebetamaki.
Awa ezalaki nde bolamu ebengi lisusu bolamu. DG Abed Ashur akobaki na bolamu na ye na kopesa fondation lom susu koleka 50 tonnes ya ba vivre ndakisa loso soso mbisi mungwa pe ba produit mingi ya sokin nyonso pona kokabula yango na ba mama membre ya fondation boyoka ndenge babetsa kingunga bandeko nanga nyonso oboza awa bo adire na fondation to sungana Malemba nde asukisaki masolo esika wapi azalaki invité na podium ya trace urbain tour na terrain municipal ya Masina lokola leader influent pe promoteur ya batala ya Tchango Ngonga Ebeti.